Santo na ba yetu yaki mamokesima nde tokosala rappel ya baverse bitangamaki totangaki liboso mokanda ya psaume totangaki psaume 1 tozwi 1 tina 3 nde tolekaki na mokanda ya mibeko na Exode chapitre 20 verset 1 ti na 17. Tobandaki na psaume 1 tina 3 nde tozwi Exode 21 tina 17. Sikawa nde tokotanga mokanda ya Luka to Luc. Tokotanga Luc chapitre 10 verset 25 à 37. Luc chapitre 10 verset 25 à 37. Nde conclusion na biso tokozela yango na mokanda wa Éphésiens. Kuna tokozela na mokanda Éphésiens chapitre 5 verset 8 tina 9. Soki tozwi nde tangeli ezali boye na kombo na tata mwana tata molimo santo. Luc chapitre 10 verset 25 à 37. Moutou Mokande Lobi, docteur de la loi, interroge Jésus. Un docteur de la loi s'éleva et dit à Jésus, pour l'éprouver, Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, qu'est-il écrit dans la loi? Qui lit-il? Il y répondit, tu aimeras le Seigneur, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force, et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. Tu as bien répondu, lui dit Jésus. Fais cela et tu vivras. Mais lui voulant se justifier, dit à Jésus, et qui est mon prochain? Jésus prit la parole et dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Il tomba au milieu des brigands qui le dépouillèrent, les chargèrent des coups et s'en allèrent, les laissa à demi-mort. Un sacrificateur qui fortuitement descendait par le même chemin et a vu cet homme passant outre. Un lévite qui arriva aussi dans ces lieux l'ayant vu passant outre. Mais un samaritain qui voyageait étant venu là, fut ému de compassion lorsqu'il le vit. Il s'approcha et banda ses plaintes en y versant de l'huile et du vin. Et puis il le mit sur sa propre monture, le conduisit à une hôtellerie et prit soin de lui. Le lendemain, il tira 2 deniers, les donna à l'autre et dit, aie soin de lui, et ce que tu dépasseras de plus, je te le rendrai à mon retour. Lequel de ces 3 te semble avoir été le prochain de celui qui était tombé au milieu des brigands? C'est celui qui a exercé la miséricorde envers lui, répondit le docteur de la loi. Et Jésus lui dit, va, et toi fais de même. Amen. Toi bon na bolingo na bino basatu ya bule tata mwana nzambe molimo mosantu nzambe wa biso papa simone kimbango kiangani nzambe kati na bato nini toloba na ntango tata izangi okuyeba nzele pesameli biso mpo ete tokoka kolobela likambo na mpamba te nzambe kolobaka travers bato tata soko otali mabe na ngai nde na kopotelema liboso ya bana na yo te sokola nga limbisa mabunga na nga mpo ete maloba na yo bakokoma na monoko na biso mpo ete mai maso tokoyoka tata tobomba tosalela buto mokolo wana kimia ezala kati na biso et surtout tosepela na elongo
esika yo ya uvandaka ndekimi ezali yango tosenge kimia na yo ezala kati na biso bana ntango kinosoka na kombo na tata mwana tata molimo santo amen. Na kombo na nzambe tata mwana tata molimo santo batata mpe bamama toyebi lelo ezali mokolo monene mokolo kitoko mokolo yenga na yango totangaki mokanda ya liboso mokanda ya loyembo na bayuda psaume mokanda ya psaume totangaki esika ngai na yo totangi lelo ezali loyembo solo oyo Davidi nde ayimbaki toyebi te koyemba ezali kobondela mbala mibale lorsque mutu aza na badifficulté eke afandi na ndako lipai na ye abandi koyemba kokumisa yawe nzambe akozalaka na esengo mpe akoyokaka ye banzembo oyo toyembi to loyembo oyo toyembi ezali banzembo eyemba makala na bandeko na biso bayuda uta kobima na bango na mboka na Egypte nesengo wana faki na bango ebandaki kobeta fliki na bango mpe bakoriste na bango mpe bayembaki banzembo wana ezalaki répertorié bakamati ndambo bapesi na Davidi ndambo na Asafa ndambo ekei na Mose mpe bana na Korea banzembo mosusu baauteur nango bayebani te nde bakamataki batie yango nyonso kaka na kombo na Davidi kasi esika oyo ngai na yo totangi lelo batata mpe bamama elobi na biso nini kuna David alobi te heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas accompagné de moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. David atandisi biso ete ezali na esengo na moto ya kotambolaka kolandaka matongi te makambo ya mabe te akofandaka esika moko na batioli te. Nani motioli nani motu mabe oyo mokanda na nzambe epekisi biso batata mpe bamama ezali bato bakotosaka yawe te ezali bato bakotosaka nzambe te bakosalaka masumu bato na koboma na kotiola na kozwa bakisi bato na magie bato na ekobo bato na bondoki mpe makambo ndenge na ndenge. Voilà ntango oyo ngai na yo soki totiki bandako toye awa na esika oyo c'est parce que tozali contre babiloko wana tomoni ete malamu tokende epai na yawe tokende koyoka mobeko na ye toyekola lolenge ya kosalela yango mpete ngai nakoka kozala lokola moto wana oyo eloko nyonso ya kosala ekozala ekopesa ye litomba pamba te nzambe akoliaka nyongo na moto te batata mpe bamama alobi oyo nyonso akotosa mobeko na ye oyo nyonso akoboya kosala mabe oyo nyonso akovanda esika moko te na bato bakotiolaka yawe bakopambolamaka misala na bango ekopambolamaka bana na ye bakopambwama mwasi na ye mobali na ye libota na ye ekozala na kimia pamba te ya miponeli nzela ne ya kitoko. Mais soki tokutikali lelo ngai na yo te na masumu esika bakofinga nzambe yo ozali na kati esika na bondoki yo na kati esika na likobo moyibi mpe makambo ndenge na ndenge okotami na kati toyebe ete maye nyonso tokosala ekozala na biso mpasi kasi mpe te tokoka kozwa mapamboli na mokilo yawe apesi na biso malamu tokima masumu totosa solo mobeko matata nzambe totambola solo na maye nyonso ekosengaka biso soki totamboli ndenge wana tokozala lokola nzeto ekonami penepene lebale oyo ekozala na mposa baarose yango te na ntango ya kopesaka bafleur nango akopesa mpe bamume ya kitoko me soki tosaleli bongo te mokolo wana nde ekozala na biso mpasi kasi soki totangi kaka esika wana tokoyoki ete oyo akotosaka mobeko
mobeko na Yahweh. Mobeko ya monde pa nini to kominga ina yosikoyo. Esika totangela ki yango Exode 21 tina 17. Mobeko yango batana pe ba mama eya kilo lenge nini. Uta Yahweh kila kilo la nase mobeko ezalaki. Adana Eve bolia nyoso mbuma wana bosimbate ezali mobeko. Mose kende kotumbelanga meka tala lolenge nini yo ukatelanga musunyo kotumbelanga kasi kosala ndenge mosusu te mobeko. Tango batosite ngai na yo toyebi conséquence. Bana na Israël so bakendeki burungu c'est parce que Abraham atosaki mobeko mo Yahweh te. Kasi lokola mawana nzambe kati na batu alobaki te na sima 400 ans nakobimisa bango ba Israël babimaki na nzela na Mose. Etata monaki te mboka nelaka alakelaka bango ebongi te bango bakende bule pamba te Yahweh azali bule malamu banso bazali na ye bazala mpe bule. Nde tata apesaki mobeko na 10 commandements okomona ete 4 mibeko nzambe amilobeli lolenge ni relation na ngai na yo atna nzambe siso etikali ezali lolenge nini ngai na yo sengele te tozalela pona koboya mabe okimi ezala katikati na biso. Bana na Israël bazwi mobeko eloko nini emonanaki bato mingi batosaki te. Nzambe alobaki na Mose te oyo nyonso batosi mobeko te bakokota na mokanelaka te. Kasi na kati wana emonanaki ete Josué na Caleb bato mibale batosaki mobeko matata Nzambe. Meme ye moko Mose amonaki mokanelaka akotaki te. Etokotuna mpona nini? Et c'est parce que atosaki mobeko na Nzambe te. Mose auti na ngomba kozwa mobeko matata Nzambe akuti bato babisaleli bikeko na ndeko na ye awa na mutasaleli ba Yuda bikeko wana Nzambe ayoki kanda. Mose pe asepeli te ayoki kanda lobi pona nini boyokisinga mawa boye akamati mibeko na Nzambe abambi na mabele epanzani nzoka nde ezalaki mabanga oyo Yahweh akomaki na maboko na ye ezalaki mobeko. So pe tozongi sima tanga bimiseli bana na Israël mai alobaki maloba mai Yahweh apesaki ete nyonso wana ezali koboya kotosa yango Yahweh atalisi ya bimboka nelaka yango oyo yo kokota te nyonso wana Kalebe nde bakotisa bana na Israël. Lelo ezali ntango na nyonso wana Kalebe te kasi ngai na yo tata mpe mama kimbangiste. Est-ce que tokotosaka mobeko matata Nzambe? Pamba te ntango nyonso tokoyaka ezala na soirée ezala na matanga ezala na fête ya mariage to makambo nini mobeko mwa Nzambe bakotangelaka biso yango. Esika nini ngai na kokoyaka esika nini yo kokoyaka mpona tokokotelema pamba te ezali privilège tolandaki na mabondeli ya bamama na biso na batata balekaki awa kotanela ntongo boye bato mingi balalaki balamuki te motuni ezali biso toleki bango na nini toleki bandeko wana na nini mpona nini ntongo etaneli bango te bamosusu lere oyo bazorespire difficilement kotala bizaleli boye nde baleki biso mais ezali grâce Nzambe akopesaka mutu na mutu ezali chance tozwi barapelaka biso mobeko mposa na Nzambe ezali nini pamba te likambo wana tozelaka batata mpe bamama soki yango eye tokosamba kaka na mobeko. Nkolo Yesu akoya kosambisa mokili mais base ya jugement ezali mobeko. Totanga kala mkanda ya Matayi 19 kuna tukoyoki ete baye kotuna ya Masia elenge moko atuna ya Masia nasala nini mpote nakota na bokonzi na Nzambe. Christ alobaki na ya lobete oyoka ntena na mobeko na Mose okoboma te okoyiba te okotambola na mwasi na moninga te etc. Soko osaleli bongo nde okokota bokonzi na Nzambe. Ndeko wana ezalaki epasi lobete malamu nasalela bongo pamba te base ya jugement ezali mobeko. E soki ngai na yo lelo toyokaka mobeko mokolo na mokolo eke totosaka te eloko nini ezelaka biso pamba te tokoki na biso koya tongo midi poko na ndako na Nzambe tokoki kolata ba uniforme ndenge tolingeli tokoki
kotonga pe Yerusalem. Eza problème te. Mais natango toto si mobeko mwanzambe te ekozala na biso mpasi mokolo wana. Na yango batatampe mama na tena na mobeko toko s'attarder kuna te tokozwa kaka esika moko oyi komami te okoki kokosela moninga na yo makambo te. Likambo wana lokuta batatampe mama ezali likambo ya mpasi kati na biso. Kimbangise to ezitaka kokosela moninga makambo te. Likambo wana lokuta ezali mwana na satana. Ukanda na nzambe lobiamo. Les pères de mensonges, c'est les diables. Or, biso toza molimo na nguya, toza bana tata Simone Kimbangu, malamu tolo bana kasolo. Na sepeli na likambo te, tata intele, mama intele, tala de luinge, olobaki nanga, nena yoka kipasi. Malamu tolo baka solo mpamba te, Bible lobi, la vérité vous enfranchira. Biso siko vérité wana, et sengele te bi makana mono kona biso tango na tango, mpete bato bandi mabaye bete solo, tozali bana na nzambe. Soki tozalaka bato ya kokosela baninga makambo totika babateza l'occasion oyo tata nzambe nkolo esika molimo santo bapesi biso mokolo molelo mpwete ngai na tokoka koprendre garde na likambo wana lobilobi soki likambo tozelaki ye tolobi ete tata toyokaki tosalelaki mpete ya kokosepela na biso elongo na ntina wana toyebi programme nini eza na biso lelo bandeko na biso bakoyambama ezali peka na cadre ya mobeko pamba te na lingomba kimbangise pe tobenga makimbangise solo ifoto sa mobeko elobete olanda malongi tomoni bandeko na biso solo balati pembe kuna elingi kolobete bango balandaki malongi ça veut dire batosaki mobeko na tata nzambe pe mobeko na lingomba ngai na ebongo ete mokolo wana tokutama pembe lokola bandeko boye pamba te totosaki mobeko pe tosalelaki yango na ntina na mobeko toleki tokei na mokanda ya évangile oyo tom Luke akomelaki biso solo mokanda oyo totangi toyebi auteur nango ezali Luke azalaki boyekoli na nkolo Yesu te kasi azalaki munganga to médecin yazalaki moko ya bato oyo batambolaki na apôtre Paul nde makambo ya komeli biso ezali makambo oyo ayokaki yango solo na bayekoli na nkolo Yesu mpe mingi akele kozwa yango na mama Marie mama na Yesu kuna nde ye atalisi biso lisese na nkolo Yesu na moto oyo babengaka bango docteur de loi mutu na mayele penza docteur de loi ezalaki mutu na mayele aye epai na nkolo Yesu mpona kotuka ye to mpona komeka ye atuni ye Masia nasala nini mpona kokota bokonzi na Nzambe nasala nini mpona kokota bokonzi na Nzambe Yesu alobi na ye bongo na mokanda mwa Nzambe yo tangaka nini na mokanda ya mobeko otangaka nini ye docteur wana alobi te kuna balobi na ngai te okolinga yawe Nzambe na yo koleka na motema na yo nyonso na makanisi na yo pe na molimo na mobimba kolinga yawe na sima ndo kolinga moninga na moto Yesu alobi na yalobi solo likambo lobi ezali bongo pamba te mutu na bolingo akokisi makambo nyonso sikoyo ye monganga wana docteur de loi mutu na mayele professeur wana tuni alobi bongo voisin nanga nani prochain nango nani nakoki kolingela lolenge oyo lobeli wana de nkolo Yesu apesaki lisese oyo ete mokolo moko ndeko moko azotambola na nzela ya stade azokende akutani na bakuluna bango bazwi lokola azalaki na sake na mwa mosolo na kati babeti ye bakamati biloko na ye bakena yango batiki ye bakanzi te nda akufi na minute moke ale bamoni mokonzi moko ya lingomba azoleka oyebi biso bakonzi ya lingomba so tozotambola démarche priorité kaka biso wana otali mutu wana na pasi na ye makile elongeze ya kopanzana
atali abwaki lelonge pa mosusu aleki na ye de loi alobi te na mokonzi ya lingomba oyo atalaki ndeko na biso wana na mpasi mpe aleki na nganga nzambe oyo alekaki mpe atali ye aleki bongo mondimi oyo aye asungi ndeko wana akotisi ye na hôpital asalisi ye nani aza proche na yo ya solo ndeko na yo ya solo nani mondimi ya solo na kati wana docteur de loi alobi te ezali mondimi wana nde ye moto aza proche ya solo to ndeko na biso ya solo batata bamama eloko nini tolingi kolobela na kati wana mingi toyokaki papa Diangenda disait ceci bolingo oyo nasengaka bino ezali te soki namoni ndeko na nga azokwea na libulu malamu nasauve ye ngai nakwea na esika na ye tala degre ya bolingo lelo na kati na biso kimbangiste bolingo wana ezalaka lisusu te malamu namona ndeko atrebiche ngai na ye natindiki ye lisusu mpo akwea ntina nini tokoyaka na soare pamba te bolingo eza na kati na biso te ndeko na yo na pasi yo leki ndeko na yo na mawa yo leki nzokande lingombo oyo ezali lingomba ya molimo bango basato batika bokonzi na bango na likolo bakita na ntina na bolingo esoki ngai na yo bolingo wana tolakisani na ntango oyo te ekozala na biso pasi ekozala na biso mawa pamba te un vrai croyant ezali moto alingi nzambe na ye solo mpe alingi moninga motu na ntango oza na ene na baninga ntango osepelaka na baninga te ntango oyinaka baninga ntango otiolaka ntango ofingaka obengami nani pamba te yawe azali bolingo nde na ntina wana batata mpe bamama mutu na mutu atala nani ngai na koyinaka nani oyo ngai na kosepelaka na ye te parce que toza bana tata moko nkolo yesu ayibaki eloko na mutu te abomaki na ye mutu te kasi na ntina na ngai na yo aye kokufa tata simoni kimbango 30 ya boloko abomaki mutu te ayibaki eloko na mutu te tala bolingo na bango epai na biso ngai na yo lelo bolingo wana kozalaka lisusu te tokoki na biso kosala makambo nyonso tolobi tokoki kodeplace bamontagne so tolingi kolata bilamba nyonso tolobelaka likambo wana ata lonenge tolati pembe boye obonganga na lingomba tata Simon Kimbangu esuki kaka na kipasteur bagrade nde koyaka nsima et bafonction plutôt elobi te soki nazali pasteur nazali selo longi nkengi nde bokonzi na nzambe epesami lingane soki naza motu na bolingo ndenge ndeko wana amoni ndeko na ye na pasi yake ya sungi lelo ekoma na biso litioli malamu namona papa marke na pasi namona mama pasteur na pasi tata selo na pasi ekolobela nde eloko te nga kutu na koya kotinika ye malamu mpo ayoka pasi nzambe akokontele biso te batata mpe bamama mpo ete ya asepela na biso mokolo wana malamu tozala lokola baimitateur na ye ndenge apôtre Paul alobi na biso na Éphésiens chapitre 5 toso tozwi na 1 kuna azolobela biso boye devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés et marchez dans l'amour à l'exemple de Christ qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice de bonne odeur. Soki ngai na otondimi kolanda solo tata Simon Kimbangu malamu tozala bato na bolingo ya solo ya hypocrisie mingi tokutani boye toza bandimi tosiki une fois topesani mokongo c'est fini matonge bandi kotiola ne bandi. Vous connaîtrez la vérité, cette vérité vous affranchira. Mais vérité, on a des nzambe molimo musan, molimo na ngoye fani kati na biso. Pona ni tobi kolo baka solo te. Kola kisana bolingo ya solo te batata mpe mama.
mutu na koyina akokota na bokonzi na Nzambe te. Mutu na matongi na mafinga na bondoki pe makambo ndenge na ndenge akokota na bokonzi na Nzambe te. Biso tozala lingomba ya molimo mwana nguya madame totambola selon l'esprit ndenge komami na mukanda ya Galate chapitre 5 tozi 16 ti na 22 etali biso bizaleli na nzoto mpe na molimo. Yo ezaleli nini oza nango? Est-ce que oza ezaleli ya molimo? Pamba te mutu na molimo aza mutu na bolingo, aza mutu na boyokani, mutu na kimia, mutu na mobutu. Mais yo soti lelo oza na koyina kowelana koswana kobunda oza ezaleli nini? Tata na onana. Dieu est amour, ndenge apôtre Jean alobi Yahweh azali bolingo. Kuna apôtre Pierre Paul alobi na biso tozala ba imitateur ya Yahweh ya Nzambe na biso, tozala ba imitateur ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu aza aye kokufa mpona bolingo, tata Simoni Kimbangu mpona bolingo, bamvola misa tutoyebi lelo tata Simoni Kimbangu kiangani tongo midi pokwa alobaka likambo moko bolingo mwibeko pe misala. Soki degré na biso ya bolingo nde kitaki malamu tomatisa yango batata mpe bamampamba te esika touti esika ya pasi epai toza kokende toza kopusana toyebi te likambo oyo ekosala na mokolo nini me toloba teke toyokaki te pamba te bolingo nde ezipaka makambo nyonso batata mpe bamama. Ntango oza na bolingo na Nzambe olingi Yawe Nzambe na yo okolinga mpe bana na ye okotosa mobeku na ye okosala mpe misala. Mais ce que nous avons l'hypocrisie, tout est bien nyonso tukosala eza msala ya mpunda mokolo wana tukosepelate. Nena yango tomoni bandeko na biso lelo babongami na ntina ya koyambama po bakoma bandimi. Mama longi na dirija nzembo bobeyibaki ya mibale obongama bopesa biso yango. Pamba te likambo oyo ya kokoma mondimi ezali likambo na pasi. Ezali likolanda tata Simoni Kimbangu nzenga mete ozala mutu na bolingo, mutu na mopeko mpe mutu na misala. Ne yango tolanda da bonzembo mama dirigeante Apescope Sabiso.
Pambanga nayo kisa yo sonite Mokuma oyo opesiya eleki monene nabengama monini kamanga nayo kisa yo sonite. Merci maman dirigeante. Nabanza batata mpe ba mama biso nyonso tolandi nzembo. Biso tozali bandimi. Tango na tango soki epai nene tokoki te tosengaka na Yawe apesa biso nguya. Apesa biso makasi po tokoka. Soki tokoka kotosa mobeko mwa Nzambe te nyonso ezali na maboko na ye. Tolelaka epai na ye. Pamba te soki ngai na yo totosi mobeko te tosaleli Satana ntango wana ekozala mpasi. Nzambe akoyoka soni pamba te ye andimi ete tobenga mabana na ye bakimbangise. Biso mpe tolati uniforme na ye elingi koloba ete tozali solo bana na ye chaque fois soki toza na likambo tolela. Soki nazalaka moto akomi na bato nasenga Yawe elongolanga likambo wana. Na 1921 toyebi tata Simon Kimbangu abongola ndika ya kopola komisango ya kitoko. Biso nyonso tata we kobongola biso. Ezala na biso ba jeune oyo tondimi kolanda tata Simon Kimbangu lelo. Toyokisa nkombo na insolite. Tosali nkombo ya tata Simon Kimbangu te. Tolobela nkombo na ina solo. Topanza nsango na ye. Pamba te ezali devoir. Kozala mondimi kimbangiste. Tozala mission. À peine les ngombo ekokisi santa musale ezala na ebele batata mpe bamama biso nyonso tozali bate kasi motei ebonge ete yo moko oyeba leson nini okotransmettre na baninga. Leson yango ezali nini? Tozala solo bato ya bolingo, tozala solo bato ya kokotosaka mobeko mwa tata Nzambe. Ntango wana topesi misala nde kozala lokola bouquet de fleurs. Yawe akosepela na biso. Soki tosaleli bongo te ekozala na biso mpasi. Na ntina na bino bandeko na biso ba jeune gens oyo bokoyamba lelo ntoma Paul alobi na biso na Ephésiens chapitre 5 verset 8 tina 9 alobi na biso boye: autrefois vous étiez ténèbres et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière, car le fruit de la lumière consiste à toutes sortes de bontés, de justice et de vérité. Lobi bozalaki bandimité. Lelo bokoma bandimi, akobenga bino bakimbangisi. Bakosalela bino bakarte ya bandimi. Elingi kolobete soki lobi bakoluka nkengi bakozwa nkengi pana bino. Longi ekokute pana bino, c'est lobe ba pasteur. Pamba te toza koleka. Futur ya lingomba ezali bino jeunesse. Boyokisa tata Simon Kimbangu sonite. Netango wana mokolo wana ya kosepela na biso. Ndenge balobi na biso mukanda ya biso mutuvande sika moko na bacholite. Bato bakoseka kanzambe, bakofinga kanzambe, bakochola kaye, bakotosa na mobeko na ete, malamu tokima bato wana. Pamba te ekomamete mutu na mutu akosamba selon misala na ye. Na mobeko matata Nzambe tokosela kabani na makambo te. Ezali mabe. Le père de mensonge c'est le diable. Donc biso tozaba na tata molimo mosanto, malamu totambola na vérité. Toma Luka ya lobi na biso kuna kolyo sa pesi lisasi ya bato mibale, bato misato banganga Nzambe oyo ya lokuta. Batali moto na pasi bango baleki. Mais mondimi ya solo aisungaka moninga. Madame ngai na tozala catégorie pour ces 3 personnes. Bakonzi na banganga Nzambe na biso bandimi. Mais lesika wana kolyo sa lobete oyo asalisaka moninga ye wana bengami mondimi ya solo. Malamu biso nyonso tozala bandimi ya solo. Pete mokolo wana tata Nzambe nkolo Yesu tata molimo santo bakanisela biso mpe pambola biso na komo bisato na bole tata mwana Nzambe molimo santo. Amen. Totele matobandela. Colombe. Chassole no longo lo kombola kiela le mami. Yole lo da
kedai longola keda chamela ketokolo oto shelo madalo shaloshi to dimanya kolaso okona dimanya sana tuchela kol tukumikira milihimba otushimbira kolo nila kekanga dolelo la wolo la lotombola ponjo onkombosha tuikila nzambi papa ona nyuma kolo. Amen. Amen. Tusenze. Singina oyo azana suite ya programme ni kariboso na kombo na tata mwana tata mojumu santo. Amen. Amen.